Regardez ce qui va se passer ici. Bonjour. Oyo eza mpona yo. Tokoki kobanda na nkombo na yo? Nkombo na nga Jérémi Shungu. Jérémi, oza na age nini? 27 ans. Et puis osala nini na vie? Naza fournisseur na SNEL. Ok, na temps libre na yo? Bon, juste la musique. Ok, kaka musique? Oui. Musique ya ndenge nini olinga oyoka? Bon, toutes sortes de musique. Obetaka mpe musique? Oui. Oh, ok, soki tolobi otangela biso baqualité ya basi oyo yo olingaka, otanga baqualité nini? Bon, du genre mwasi faut azala mwa molai et puis mwa taille normale, monene te, moke te, mais juste katikati. Ok, merci. Okay. Ebongo sikoyo badéfaut oyo olingi ata kokuta te epa mwasi, oyo oloba nini? Bon, badéfaut, impolitesse, mensonge na du genre mwasi oyo alingaka trop dispute. Non, nakoka te kokaka makelele vraiment te. Ok, yango wana? Oui, c'est juste ça. Ok, merci. Tokende mpe bafille oyo bapasoli baballon na bango mpona tozwa baraison na bango. Nkombo na yo na age na raison opasoli ballon? Karen, 23 ans. Et aspect physique na aspect nango te. Et aza mokuse, nga aza molai. Et na ndenge alati, nasepeli te. Merci. Ok, merci. Ye azali bagoût na yo? Bon, en vrai dire, aza mwa molai par rapport na nga, ekosimba vraiment te. Voilà, c'est juste ça. Mais à part ça, aza bagoût na yo? Bon, elle est belle, oui, mm. Kitoko. Ok, merci. Toya susu awa, moko mpe apasolaki ballon ne awa. Nkombo, age na raison opasoli ballon? Sabrina, 22 ans. Nasepeli na ngai na ye te. Ye bolingo nyonso lokuta ezanga te. Nakokosa elomo mpo kaka naza na raison. Oyo vraiment napasoli vraiment yaka mpona lokuta. Lokuta ezanga te na bolingo, faut kaka kokosa kaka mpo gagner, okweyisa bendele te. Merci. Aza bagoût na yo? Bon, aza kitoko, nakoboya te parce que aza kitoko, mais juste ke aza mokie makasi. Voilà, mais taille, ça va. Ok, merci. Topusana mpe susu awa. Nkombo, age na raison opasoli ballon na yo? Nkombo na nga Angela, naza na 23 ans. Na pasoli ballon na nga mpo likambo ya taille. Likolo aza monene nde namoni koto aza mwa monene makasi, bumu mpe eza bumu, eza un peu gonflé et en plus aza mpe mwindu makasi. Nga linga mobali ya teint clair, voilà. Ok. Merci. Azali mwasi soki omoni quelque part okozwa mwa temps osolola na ye? Bon, nakosola mpo aza mwana mwasi, mais c'est juste ke aza nde mokuse mpe makasi, c'est un peu ça. Ok, merci. Toya boye. Nkombo, age na raison opasoli? Maggie, 24 ans. Raison na pasoli parce que na monene mokuse. Ye mpe so monene mokuse te, wana esimba te, kaka wana kaka. Merci. Aza bagenre ya basi oyo olingaka? Ah non, ye aza un peu monene, nga mpe so mwa monene, ça va pas marcher. Merci. Toya awa. Nkombo, age na raison opasoli? Aishetu, 22 ans. Napasoli ballon parce que ye kuna nanu alobiki aza moke. Siko combien ngai seke ngai yango napandi na ballon mpo na moke makasi. Merci. Aza bagoût na yo? Ah non, pas vraiment. Mpo wani te? Aza mokuse et puis aza susu moke nde ye moko alobi, talaka. Okay. Merci. Toya boye kasi. Moko mpe lisusu awutaki kopasola ballon na ye awa. Nkombo, age na raison opasoli? Raissa, 23 ans. Bon, nazwi temps otala ye trop, mais namoniki asepelisi na ngai ta mpe abongi na nga te. C'est tout. Elo nini omoni ebongi te na yo? Bon, en fait, taille et puis bon, aza ne pas mal, mais taille nde. Bon, nasepeli kaka te. Ok, merci. Aza bagoût na yo? Bon, oui, aza bagoût na nga, aza ata bien molai mpe nde alobaki, mais c'est juste que bon, aza, ça se voit ke aza mutu moko aza trop matata. Kaka nde olobi incompréhension. Aza moto ya baincompréhension. Ça va pas marcher avec moi. Namiyebi. Ah, merci. Vraiment. Merci. Toya awa kasi tokoki kozwa nkombo na yo na age? Kombo na Nadia Miracle, j'ai 27 ans. Merci. Tomoni oza kaka na ballon na yo, koyebisa ngai aza bagoût na yo? Bon, bagoût na nga pas vraiment, mais sauf que aza kitoko de visage. Et ba teint na ye eza marron café au lait, ce que j'aime. Voilà. Merci. Na ntango oyo ye moto aza na ballon na ye, eza opportunité bokoki koyebana. Ouais, so oza na question, okopesa ye sikoyo, apesa yo réponse. Aza bagoût no? Bon, bagoût, oui, ça peut marcher, parce que aza monene makasi te, aza mwa monene. Ça peut, malgré taille, mais ça peut marcher. Ok, kasi pesa ye kasi motuna, eloko nini ongo oyeba? Bon, ndenge natuna juste une question: eloko etindi yo obomba ballon? Parce que balinga tu bapasoli, mais yo osepeli obomba ballon wana. Mais na répondaki yo déjà ti. Nalobi eloko ya attiré nga epai na yo eza teint na yo premièrement. Et puis le visage, c'est beau, oui. Ok. Pesa ye question mosusu. À part, bon, tu fais quoi dans la vie? Osalaka nini na vie Bon, comme je métier? suis cinéaste et je suis femme d'affaires, commerçante. C'est bon. Oza mpe na motuna olingi opesa ye? Ouais. Les noms, c'est quoi? Les prénoms? Jérémy. Oui. Jérémy, osala nini? Naza entrepreneur na SNEL. Ok. C'est quoi ton genre de femme? Mais j'avais déjà parlé. Non, peut-être naokaki bien te, non? Na bandela, ok. Bagenre nayebi si par rapport ya genre déjà, bon, si tu es sur 10, tu peux avoir 7 ou 8, ça peut marcher. Ok. Jérémy, eloko nini olingaka te oyoka yango vraiment pa mwasi, ou bien eloko nini olingaka mwasi asala yo te? Kokosa, eloko ya liboso epesaka nga kanda, soki esanga mpe na motema ya suka, ce que j'aime pas, ya liboso eza lokuta. Ok. Vraiment. Ok, namoni namema yo na liboso, yaka na biso, yaka otelema. Ah, Jérémi, yo kotelema na yo awa na droite na ngai. Donc nauta opesa bino mwa opportunité awa mpona botuna na mituna. Soki question suka ezali, okoki kotuna yango sikoyo. Soki mpe ezali te, problème ezali te. Ok. Aza ekolo nini? Naza 50 moswahili, 50 angolais. Ebongo yo oza nini? 100% moswahili de Kisangani. Ok, nga sikoyo natikali na question suka. Te, nga mpe naza na question. Otuna. Ah, ya solo, tuna question na yo. Soki eza nga tuna nini yo olingaka te pa mobali? Eloko nalingaka te pa mobali, premièrement, c'est je peux dire quoi, manque à respect. En tout cas, ça m'énerve, manque à respect, je déteste ça. Ok, yango wana oza bien mpona baquestion? Ok, c'est bon, ça peut marcher. Ok, nga sikoyo natikali na question na nga suka. Entre bino mibale, mpona ndeko Jérémi, ezali oui ou non? Non. Mpo nini eza non? Jérémy, en tout cas, tu m'as déçu. Tu es beau, tu as oza na teint moko ya bien, mais sauf que ton accoutrement, en tout cas, ça a gâché tout. Non, ebebisi nyonso. C'est comme si okende oka kobeta ballon délassé, tu n'as pas lavé le basket, tout ça. Et puis t-shirt na yo eza ya kati, batiaka yango na kati ya chemise ou bien na kati ya veste. Voilà. Ok, merci. Okozonga na yo kuna. Merci Jérémy. Malheureusement ozwi match te lelo. Mais nangi nasenga merci na ndenge oye na émission na biso lelo. Soki nakoki kozwa micro na yo. Merci. Les filles, tokobetele maboko. Merci.